Bonsoir la famille, bonsoir. Eh bandeko, nakanisi eloko moko ba parents na biso mama moi babana ko tcha biso na erreur. Moi la linga bala. Oyo ka ba parents. Yo. Olingo ke kota na libala. Yo kanti libala za Lipa na Nguba. Bobino omonya ngoni libanga. Vraiment bandeko 7 ans ya mariage. Libala eza vraiment Lipa na Nguba. Lipa nde baba no kubangisa biso libala eza Lipa na Nguba te. Ngano yebisa bino ndeko lingo bala. Soko Obali ka best friend na yo. Obali Mopanzi ya Mopanzi na yo. Opena nzamba lobako. Alongoli yo, alongola yo na Mopanzi ya Obali wana oyo yo bali. Libala eza Lipa na Nguba. Lipa na Nguba ka te. Obakisi secret. Obi secret oya malili wana sikoso moto ezali. So moto ezo meli secret malili sala andeni. Muteme kiti. Libala eza Lipa na Nguba bandeko na bolanda te ke oko bala te libala eza Lipa na Nguba te oko bala te boy Soki Obali best friend na yo olingo bala donc yeba ke mutu wana azala best friend na yo onzamba tindeli yo soki penaza Mopanzi ya Mopanzi na yo bandeko ke bala c'est un on na sali ya mariage libala penza eza kitoko Lipa pena na Nguba bakisi secret ya malili bazwi wapi ba parents fe boye sa biso mwana kotozo kende libala eza Lipa na Nguba te soko bali mutu mabe meso bali mutu malamu libala eza Lipa na Nguba me bango baba ndeko yebisa biso ka libala eza Lipa na Nguba te libala eza Lipa na Nguba te libala eza Lipa na Nguba na secret vraiment ya malili kitoko bobala bokoto.
Happy birthday, a powerful woman of God, Mama Christelle Kasongo. Happy birthday to Pamboli Nzambe kwa bakisi susu. Mokolo moko na bomo na yo vraiment ba happiness elanda yo vraiment kende liboso. Nzamba abakisi le susu onction atoni solution na mafuta obakisa le susu ko bless bana na Nzambe. Vraiment we wish you a happy birthday, it bring you happiness. It brings you everything that you want in your life. Mama Kendeli Bosu, happy birthday from Sister Joyce.